Kutu. De la Forêt kutu aotala na kermesse. Oyo ya Vinsone, kotala match na kermesse eya plus grave te. Oyebi plus grave ya nini? Plus grave, Werrason azwi moto. Azwi moto. Ayaki na Ninja, mon ami Ninja Masala, totanga ni chik moko edia Ninja, azwi na Vinsone moto parce que bouchon na Kisasa, nzela ekangami kota. Otala video wana de Vinsone amati moto. Moto vuma. Donc Ninja mpo match ebandi déjà, omoni place ndembo esangisaka bato. Donc ndembo eza erassemblaka bato, bato basangana, basala fusion. Ntango aye na droit chemin na ye, asali droit chemin, première réunion, David Moso, Joe Bonzaya, Yves Njoli, ocomprendre, ya Didier Mbokolo, Sadam Mbokolo, biso ozalaki wana epai ya Jo ayembela nzembo Paulo de Souza. Soki olinganga Paulo de Souza, fala ayembelaka ye nzembo. Tozalaka na réunion wana na 2006. Wana na Saint-Ouen. Na Saint-Ouen. Nasi photo mpe bato bamona yango. Yango. Comprendre, na Saint-Ouen, Paulo de Souza. Donc wana yo, David Monso, namona David Monso na photo. David Monso nga azalaki. Yo taloka caméra. Photo na nga ezikaki, mais otya photo mosusu oyo tozalaki après wana ba quelques jours, oyaki réunion banjoli. Banini Saint-Ouen yango. Bato Saint-Ouen. Sikoyo avant Fally alongwa no Quartier Latin, ezala na bato bauta na ye Quartier Latin. Malu de Bosquet azala pire petit ya Kofi na Dede Moniato, top crédibilité. Kofi ayebisa bango bapona. Entre Fally to ye. Voilà. Bango bapona Fally. Malu akenda na ye na. Mais photo totala eza Malu ye pembeni wana na Kofi Olomide. Voilà, baokita na escalier na pepe ya kunji. Malu petit ya Kofi auta ya Montfermeil. Malu aza camarade ya Njoli. Moi place. Ya pona na ye Fally. Apona Fally, kasi ndeko ya Njoli nde baboni te. Tous les staff ya Ferre, bato ya Ferre vraiment bosangana, surtout Yani Kayenga na Bruxelles wana, Baritsamu na Paris. Donc vraiment bosangana mpo toyamba Ferre na bamusiciens. Edon Ntsonsa, Edo Ntsonsa, moto a Ferre ya kala, motu na ngai Edo, basangisa bato tu, bosala bomoko, bosala bomoko, force bafisi kelele, bosala bomoko, bopusa gola ba nani, motu na ngai ya ngengi nani, Ive Bonga Butakilu, bosangana, botya Ferre Gola poa neti nga vraiment nazosoutenir bino, bokende bobeta concert ya kitoko, ezala bien. On a du gaz et du Restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Georges. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combe, Aigle Royal, royalement vôtre. Bonsoir, bonsoir mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour. Ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette page magazine culturelle, cette émission Analyse des analyses. On est sur Congo Révolution, mesdames et messieurs. On va commencer cette émission pour dire merci à tout le monde. Non, merci à Ghislain Massamba qui réalise cette émission. Merci à toi, cher ami, bon retour. Yakenane Azongi. Merci aussi à Michel Combe. Mesdames et messieurs, on va commencer cette émission Analyse des analyses. On va parler tout. On va parler de tout sauf rien. On va vraiment analyser beaucoup des informations. On va parler d'actualité. On va parler de tout. Aujourd'hui, j'ai un réel plaisir de le recevoir encore pour la énième fois dans ce plateau. Fiston Manissa, grand garçon. Avec lui, on va discuter, on va parler. Fiston Manissa, grand garçon, bonsoir à toi et bonsoir, bienvenue. Bonsoir, bonsoir, Joël. Bonsoir, mon frère. C'est un réel plaisir. Hein? Moi aussi, de mon côté, plaisir de te voir. Toujours, on est ensemble, frère. Merci beaucoup, grand garçon. Mesdames et messieurs, c'est avec Fiston Manissa, grand garçon, qui va animer cette émission d'aujourd'hui. On est 5, on est lundi, on est début de la semaine. Bon début de la semaine à tout le monde. À Bato Tubado Sala, partout l'émission. Vous qui regardez cette émission à Kinshasa, à Brazzaville, à Belgique, pardon, à Londres, à Allemagne, en Suisse. Bonsoir à vous, vous qui aimez cette émission. On va commencer cette émission aussi pour dire bonsoir à Eric Wawa qui regarde cette émission. Bonsoir à Yannick Ndoulou, le déclarant international depuis quelque part. Donc, bonsoir aussi à Paul Mwamba, papa social, la grande famille qui soutient cette émission, sans oublier Don Pablo Angelos qui soutient cette émission Analyse et qui soutient aussi votre humble Junior Louer. Et merci à vous. Aujourd'hui, on a un réel plaisir de le recevoir encore pour la énième fois, un grand analyste. Aujourd'hui partout, il est partout. Hein? Mais c'est lelo aujourd'hui force koloba maloba ne comme kota kota bato bato ba mais ça se passe bien. Je suis né comme ça. Je suis né comme ça. Je suis pas tata, mais je suis né comme ça. Parmi le grand, je suis là. Et puis, même ma famille me considère. Et Merci ça, beaucoup. Donc, c'est un réel plaisir pour nous, hein, de t'avoir. Depuis d'ailleurs, pour tout, ça fait longtemps. On est toujours des conseils, mais et qui est bien. Non, mais moi, je suis comme ça. Si je nao lingo, nao lingo. Si je t'aime, au fond, en plus avec efficace. Si je te donne des conseils parce que namona tokenda bien. Moi, si quelqu'un il est impoli, chez moi, ça passe pas. Merci beaucoup, grand garçon. Mais grand garçon, on va. Aujourd'hui, je t'ai réussi à vraiment pour toi analyser. Léopard a gagné, on est content, on est tout comme la demi-finale. Mais aujourd'hui, Léopard, on s'est côté partout. Hein. On a vu des réactions des artistes. On a vu Nino, on a vu Fally, on a vu Ranson. Donc, on va parler d'abord de Nino. Comment on a Nino? Bah non, le lot sonne sous terre, on est magasin congolais. Té, mais je n'aurais nasepeli mingi. Franchement, ça me fait plaisir. Nous, il y a une analyse d'analyse. Avant na kende nakoya place ovandi, nakopesa nanu bandeko na ngai bambote place nyonso bazali. Nakopesa na bandeko na biso ya Est courage. Guerre eza mabe, bitumba eza mabe. Merci beaucoup pour ce message. Bitumba eza mabe. Topesa bango force, bandeko na biso ya Est. Papa Simon Kimbangu ayebisaki biso tobomana te. Eloko atikelaki biso, bolingo, mibeko na misala. Le plus important, en tout cas, naye opesa bacondoléance na ngai na famille ya monene. Papa na biso atikaki biso, papa na Junior Esele wana, vie na ngai wana, papa na ngai ya Champigny 94. Biso toya bato touta Champigny, Villiers sur Marne, Plessis Trévis, place oyo na banda poto. Donc moi, j'ai passé le temps là-bas chez notre papa, mon frère Junior Esele. Courage à toi, Madora, courage à vous la famille. En tout cas, père atiki biso aza grand frère ya Lebo Bakasu. Donc atiki biso, matanga eza na Champigny, tokozala wana le week-end, toya koassister famille. Bacondoléance à toute la famille. Yves Njoli, mwasi mobala tata mwasi akei. Donc moi, j'ai passé toute ma vie là-bas. Donc bah, mes condoléances ebele na famille Mes mobimba. condoléances à la grande famille, à la grande famille. Donc, mes condoléances, on est ensemble, on est ensemble. Donc, je profite aussi pour dire à tous les frères et amis, bato bayaki, Junior Poche aussi, ça Poche sera, aussi, ça sera ouais. le 9, on va l'enterrer. Le 10. Le 10, donc le 9, salle Nancy, on va donner le programme, bato tout on va accompagner notre Fati na esika na ya suka, olala ya suka, Junior Poche. Na profité ka ne Manissa apesi mes condoléances. Donc, force à tout le monde. Donc force à tout le monde, Bijou Kabamba. Ouais, Bijou Et puis Kabamba. Bijou Kabamba et puis Eva Katanga. Kabamba, Eva Katanga nde mutaka mutu na ngai. Yo za neveu, Eva Katanga nde père aleki na yo, donc c'est mon frère. Eva Katanga na Londres, na ozela osoko ye Paris, on va se voir. Grand prêtre Eva Katanga, mes condoléances place ozali obungisi oyo yo mwana, en tout cas cœur avec toi, mon frère. Merci beaucoup, merci beaucoup. Toujours comme ça, il y a réaction, il y a artiste. On va parler de. Aujourd'hui, on est bana poto bana bona sonité. On a vu même des enfants. On va parler de Nino. Oh, beta Stade de France, ça il y a plein. Mais au télé réaction est dans le frère Ganaï. Nalandaki yango, omoni, ça fait plaisir. À l'époque, bana poto ezalaki kaka biso tokola wa tobotama wa biso bana bikoto oyo. Lelo balati drapeau na bango. C'est-à-dire ntango Nino alati drapeau wana, ntango atiango na banzela na ye, tout le monde, bafrançais nyonso bamonaka lui, c'est un Congolais. Ntango akobeta Stade de France, Congo muteko a gagné nakoso te, parce que c'est un Congolais de père et de mère. Biso nde tolingaka. Père et de mère. Nino vraiment, c'est un Congolais, Congolais 91, Congolais 94, Congolais 95, Congolais 60, 60, 75. Donc Congolais Nino, so omoni baosoutenir balopa parce que baza bacongolais donc bamakila. Makila, ezoganga. Makila ezoganga na place na bango, donc baa na choix te. Donc il faut basala oyo baosala. C'est comme ça ngai namoni yango nouveauté. Au fur et à mesure mboka eya monene, au fur et à mesure toprogresse, au fur et à mesure makambo eya. Donc à l'époque c'était neti, oh, nga na Congolais banomona neti. Lelo vraiment, on a vu Dadju, on a vu te lelo c'est Borlon. Donc lelo vraiment. Donc on a même boxeur Tony Yoka. Tony Yoka qui s'est déplacé même sur la Côte d'Ivoire. Voilà, donc ma message ekoti, message ekoti. Donc on va commencer à illustrer, hein. Voilà, comment. Voilà, Tony Yoka, un grand boxeur français naturalisé mais d'origine congolais. Donc père na ye aza mutu. Eloko comme ça basepela pe na lingala. Oh, père na ye aza mutu ya Matete. Vene biso Matete ya boxeur. Oh, na mboka basele omukuna Matete déjà te. Père na bango aza mutu ya Matete, abeta gauche droite na Matete. Tony Yoka mpe, mais poto Paris, mais Matete na kati na ye. Donc omoni ake kuna. Matete esala. Matete esala, papa bakinzazi babatende Matete. Kota badiki mosengo. Matete. Matete esala, apeti nanga kubu yuyu Matete esala, bamashiro diwazi Matete. Donc voilà. Matete, non, merci, on a vu. Mais on a vu aussi Fally. Fally, oh, yokudi mutaba mama bale, abetaka bale. Non, mais Fally kutu tokoloba ngo te, eza nango di nouveauté. Parce que Fally, c'est un ndemboniste. Abengaka ngo bata ndembo. Po neti nga so tokutani na Fally, tosololaka ndembo. Kaka so ndeni ndembo yango Kisasa, tosololaka ndembo dikapa, ayebi nde tosololaka. Bamatch mingi banda kobeta a na poto. Moi, Yves Njoli, Rex Matono, tondo organise yango na Cap Esalo. Tondo organise bamatch ya football na ba Gaston Noble ke biso toabata ndembo, tozalaka na Fally, mais toabata ndembo. Donc on parle toujours, donc nde tukutu ya Fally eza nango eloko mo, mais place azalaki. Asali yango na pompage. Omoi te kutu aza na États-Unis, mais aza na États-Unis, mais stress ya ndembo penetra wisa tie stress ya misika se ndembo net amuta ndembo. Donc eza na makila, eza na makila, mposo otali mpe touche aka muta deux touches. Deux touches de balle, ya beta mingi likolo, deux touches de balle. Ah, c'est un réel plaisir de voir nos artistes. Il y a aussi Werrason notamment na kermesse. Nancy Marno illustré biso ba, vous allez regarder comment on va parler de réaction ba réaction ba star. Non, mais nga kutu de la forêt kutu otala na kermesse. Oyo Vincent kotala match na kermesse eya plus grave te. Obi plus grave ya nini? Plus grave, Werrason azwi moto. Azwi moto. Ayaki na Ninja, mon ami Ninja Masala, totanga ni chik moko edia Ninja azwi na Vincent moto parce que bouchon na Kisasa, nzela ekangami kota. Otala video wana de Vincent amati moto. Moto vuma, donc Ninja mpo match ebandi déjà. Omoni place ndembo esangisaka bato. Donc ndembo eza erassemblaka bato, bato basangana, basala fusion. Yango wana ndembo. Elenge nango yango. Elenge ndembo yango wana, bino nyonso bokomi banyonso nivore. Olongo musique, okoti kota. Ndembo azoyamba, azoyamba. Azoyamba président, eloko etie ayambi mare, apesi mare bisou, aniatie bese moko ya bien, ndembo ti. Force ndembo, force ndembo. Aniatie bese longo na Zaire, papa président. Ndembo ezalaka misiki ta président, match contre Guinée, troisième but ya Maswako, agangi, azoyeba te kaka président ayambi mare bese. Elengi nango nde yango wana. Mbamo fo apesa bana eloko kuna. On a vu aussi Koffi Olomide na kati ya stade na Cindy Le Cœur. Kwadaka na mama site. Ti na kati ya stade. Ele mama site. Non, ba star na biso, ils ont bougé. Te, mais le problème, c'est quoi? Omoni CAN oyo eza eloko moko boye eleki baCAN tout pour moi, c'est-à-dire CAN ya réseaux sociaux, CAN ya internet, CAN ya YouTube, CAN ya biloko na bino ezalaka na soki TikTok. TikTok. Donc motu nyonso soki akei, abwaki mpe eloko. Omoi te ke jeune frère na nga mosusu komi nani erataka te, naosouffrir, akendaki, bapesi ye bamba yo eya CAN. C'est comme ça, CAN ya oyo eza CAN moko boye ke bato tu baokende. Dommage, nga mpe fai nakenda ngo. Nango naokama ko tisiko oza. Te, mosala. Ah, mosala. Papa, mosala ou rien. J de maïs. J de maïs. Toujours. Toujours. Ça change pas. Ça change pas. Tokufa na suka nango, bakundi yo na caoutchouc. Ya makasi. Te, mokolo okufa nde mokolo napemaka boye, napemaka te. Moto alukaka alembaka te. Te, alembaka te, toluka ti liwa. Il faut koluka, parce que soki oluki bongo nde omona mwasi akopesa respect. Si si. Ozofuta ndako no à l'aise, mare akopesa respect, aomonaka jo ata bana baza kutu moko opesa pension alimentaire, mutu mpasi ozala te. Parce que soki osala te, okóma koswanaswana trop. Na ndako bomonana trop. Bacouple natengami mwa moke. Otengama moke. Limbisa ngai. Onosola poto, nazwaka mpona bongo te. Tozosola bastar, mais poto. Po tozongana na poto. Bacouple ezoningana trop na poto mpo na likambo ya financement. Financement, c'est-à-dire soki bowana mwasi na ndako, yo mobali osala te, mwasi osala, mwasi awanda obwakilo bajeton, anomanko barespect facile. Mobali so osala, mwasi osala te, omona mobali bande osuke na motema. Soki azwaka 2000, mwa bosali badepense, obisika na eloko te, andolobelo maloba mabe. Ntango andolobelo maloba mabe wana, basi lokola baka bato bakangaka, akangi jour ya kozwa mpe avanda. Ntango yo olinga obongisa boye, ani obwakelo biloko yango, olobaka nanga boye, ozongisaka nga boye, osalaka nga boye, mama eloko esali ekufi. Yango il faut kobongama. Bokoki kozala na 1500, 1500, 3000 euros, papa, bovivre, bovivre. Junior, bapeti bakechik bazwi mpe mwa damas, 100 euros koti Lidl, c'est borlon. C'est bon, c'est bon. C'est borlon, 100 euros Lidl. 2 semaines à goûter, après 2 semaines, 200 na mois, c'est bon. C'est bon, ekoki. Bapeti baleki kitoko, bofuti mpe palin so mpo wana mwa kaka na bino mpo eza su bien. Jeune, soki oye nord, wana boulot, oya mpe na mwa likelele na yo. Faut kumbaka, c'est très important. Très important. Permis mare, bozolekaleka mwa course po oyo mare aya kosenga mutu boleya, asenge mwa service, ekomi kebakeba. Keba keba. Donc voilà. Balongola numéro mabe. Va finir. Bakosenga mpe numéro. Ntango mosusu. Bakosenga mpe mare numéro. Te, mais so moto amemi na voiture, conversation. Conversation bandi, bakosenga mpe mare numéro. Ti mpe atikaka yo, akoti rouge, bosali course mpe bamare so bakoti Carrefour, bawumelaka ye mpe aotimbeka na kadi, asolasolaka ti. Yango fo ozalaka de autonome. Oza na mwa eloko nomo boye, ta Peugeot 208, oza nango, ata eloko, ata Twingo, l'essentiel kaka boolonga, bookende. Zwa permis wana poto okota. Zwa permis. Zwa nde permis, kokumba sans permis te. Zwa permis. Zwa permis et puis komelaka te, okomprendre? Neti omoni ngai nalingaka makambo wana te ya komela. Mpo nga so ozwi permis, nakufi. Zwa permis, zala autonome, zala à l'aise na pale, okomona oza na bonne mine. Voilà. Merci beaucoup, Fiston. Mais aussi ça, pour tout clore débat, tout clore sujet na biso, pardon, il y a artiste. Eloko nini okoloba sikoyo, chance nini okopesa na baléopard na biso, ndenge tout le monde, bato nyonso baosoutenir bango partout dans le monde? On voit des même bana babotami awa, bato tout baosoutenir bango. Ezo makambo ya teka, bato bavanda na Kino. Aujourd'hui, c'est pour tout le monde. Mayo tekami, mayo mati. Tekami ya niveau. Ekomi 35 na Château Rouge. Nayebi si yo, en plus baoteka ya Château Rouge euta Chine, ya solo te, mais ezotekama na badrapeau, bana bazoso, bana bikoto oyo. Ya koto oyo. Abotama na Saint-Ouen, abote balisone, babotama na hôpital teno, bandeso abotama na hôpital Bichat, aoluka: "Papa, je vais mayo." Sokomona bandeso, soki: "Papa, moi faut mayo." Oh, okende yango wapi? Oh non, ozomona Kongo ndenge ezobeta te. Bapeti baocomprendre. Jeune frère na mo Loïk abenga bien, manisa bajeune bakomi na souci ya football ndenge ezokende, basepeli. Nga nakendaki, bainvite nga na espace zone na Noisy le Sec, LV Prod basala na bagelon. No Stress. No Stress. Gelon Nzongo, adenv. Badelv, banelka. Ekiri na bango. Ekiri na bango, basaka mo eloko mwana No Stress wapo. Nga babiloko wana nakendaka te, basaka basoirée, mais ngai yobi kaka yaya ti yaya palin. Sikoyo babengaki nga, ntango nakomi, namoni bana oyo bayaki wana. Babotama plein. Salle ya monene na Noisy le Sec, plein, botemi boye na télé, bamosusu bafandi likolo. Nayebisi yo ke match esili 22 heures, mais ti 5 heures ekontinuaki kogagner ya 3-1 wana. Ekei alubo sala, abengi ngai: "Yamanisi, okende na se alubo na kola." Te, tozala wana na demi finale. Nayebisi alubo. Nayebisi nini? Nayebisi nakola. Okola. Po imagine to oza wana, omona na bana bajeune fille, parce que yo mpoza wana. Nayebisi alubo: "Je suis grandi, il faut que je rentre à la maison, il faut que je dors. Demain, je vais travailler." Jus de maïs. Jus de maïs. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Fiston Manis. Donc, bonne chance à nos léopards. Hein. Si ba ba mercredi, hein, ba mercredi. Na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire. Match yango, hein? Match yango, juste pronostic pour to citer, parce que makambo mabale, il faut etikela yango tope. C'est là tu expliqué, omoni match ya Côte d'Ivoire. Naomona tableau yango losoloso. Tovandaki na Popol, totali, tobengi po biso bakomisa des recherches. Yango moni nga atala match, place bato bayebele te, po fo tobengana batelefone. Omoni na Kini, tokana batele, mona bakini boye, so omona pa mo etieli losoloso, match ya flou. Ya flou. Mais sikoyo mpo ozwa résultat opublie, fo bengana na 14h47. Mercredi na opesa résultat. Po match ya 21h. Po tozonga kaka nde tokosala bis ya 2002 ya ba Ivo Silvula Dio na ba Shabani Nonda po togagné ya Côte d'Ivoire. Yaka 2-0 hein. Togagné mo 3 3-1. 3-1. Bi ya Ivos, bi ya nani ya Kimoto na bi ya Shabani ya Merci beaucoup, merci beaucoup. Bonne chance à nos léopards. Donc, place pour Ali Hassan Bemba, les capitaines des médias. Bonne chance à vous. Emblématique. Emblématique, Passi. Donc, bonne chance, bonne chance. Nzambe abattre la bino un jour on a beau actif parce que léopard on a bien. Ah, moi bien. Tout le monde a réaction ba tebele, il y avait malgré na Beni kuna ba guerre la on a vu des vidéos les na TV5 na kamu na Beni ba bazo sepela na ba Kisangani wana na ba Lubumbashi donc ba Congolais ba ki libanda awa na poto bana ba botami awa donc Château Rouge partout ba sepela ki donc bosangisaki bato donc bosangisa mercredi oyo osala biso bien malgré Côte d'Ivoire aza pays organisateur mais tolia bango te junior na bakisa molo moke omoni Côte d'Ivoire tosala te to néglige bango. Te to néglige te. Baza makasi. Bakomi très dangereux. Et puis baza na kintswamina. Ya mabe. Bato bayebi ndembo ya kisasa bayebi kintswamina. Na biso baza mopepe ba nango mais il faut to arrêter hémorragie wana. Okanga ba vis po bio batiaki Mali. Te ya mabe. Entraîneur ya Mali basopeli ye mai akoki te batie basimbi bakende hôpital réanimation. Papa wana nzombo le soir ya tweba. Donc kintswamina mais totangi bango esengi foka ye moko azonga non Bandundu. Faut azonga. Bandundu bavanda baloka place makambo euta batala siko Côte d'Ivoire bien. Et puis na eloko na yebisa ba joueur ya Congo tozwaka coupe na 1974 74 ya Moseka 2024 esali 50 ans. 50 ans. Et coupe à cinquantenaire. Mokonzi mboka ye moko akipe makambo. Soki tozwi te tokokende na limete pa mama. Nayoki mokonzi mboka tia avion. Akipango Fachi Lwaku. Fachi. Mais demi-finale. Te atia avion, mokonzi mboka tia avion. Donc te. Ba fu ba okende. Akipe na avion. Akipe toyebi mamu toloba akipe. Akipe makambo mosusu. Akipe. Baleza à côté wana. Merci. Oyo ekumbaka bale. Baleza à côté. Merci Olivier. Les à côté, yo. Ça détruit. Ça détruit le monde. Les à côté. Ça détruit, hein. Et puis les gens, ils pensent pas aux autres. Non, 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 non. Face aux autres. Face aux autres. Franchement. Vraiment. Merci beaucoup. On va profiter. Il faut dire aussi bonsoir à Prudence. Prudence Malomba. Hein, Yabata Freddy Boyata. Bonsoir à vous. Babino Batbota, la émission. Analyse, analyse. Mais on va encore parler information. Écoutez, on a ville, on a Paris, place où yo collé, yo collé, ben ah ouais, collé. Il y a Ferre Gola plus de 10 ans. Ferre Gola a bêta son pototé arena Adidas. Ferre Gola 8000 places, il y a Ovanda. Soit comme concert comme 9000 places. D'abord tes impressions à toi comment on a fait des retours à en Europe. Te ngai pona ngai toi mutu tolinga musique papa. Ekiti congolais. Personnellement, Ferre Gola, c'est un grand chanteur congolais. C'est le Congo qui gagne. Donc, abeta concert na Adidas. Adidas, c'est ça art. N'est pas awa. La porte de la Chapelle. Porte de la Chapelle. Biso toi 5 minutes. 5 minutes, Saint-Denis, porte de la Chapelle. Donc, ozo kota mamo Paris, ville. Biso toi na Katsavu. N'est pas. N'est pas. Et abeta wana batu baya ba soutenir ye ba tia poids pour Congo ne mte organi. Donc Congo a gagné ba Gaulois ba Gaulois. Ba Gaulois. Na ba Gauloise. Na ba Gauloise hein. Ba tia na bato balinga rumba. Na bato balinga rumba, ba tia poids mais eloko moko ya muke. Na oyebisa na Ferre Gola. Gisebene go player. Ah, na lancer message. Ferre Gola aya na orchestre na ye na poto ya bien. Ba yemba musique ya kitoko. Et puis ba jeune bazaka na Ferre Gola kala. Bazonga na mouvement wana. Ba jeune oyo bazaka na batika na poto oyo bazaka te ba jeune o pomoni orchestre Ferre Gola équipe na ba jeune ba yalaki pe. O ba notia pe Ferre Gola pe poids. Ba chiquito comme les te ba musicien te ngana otanga ba jeune ba les à côté. Ah ba yo ah toi toujours ah yo na ba les à côté. Les ba Medo Shaumba. Shaumbele. Ba Kanklo Sambila. Ba Kanklo moni ba Shaumbele. Ba wana. Ba Shaumbele ba bata Ferre Gola ya kala. Ya 6 heures. Eh ba Shaumbele ba Medo. Vous comprenez? Ba bata Ferre Gola ya kala ba Kanklo faut ba ya ba tia mutu na bango poids. Ba Curtis Minard, ba bana bikoto yo. Richard Lofombo, Chen Frère na mso moi mignon boko Cédric. Vous comprenez? Batya ye poa mosusu aka na bavoiture ebele ebele aka na 93 boye nani motu na ngai Fabrice Mola. Buta Gola kalati. Oyo toyebi bango bata Ferre Gola. Ozo comprendre? Batia Gola poa. Ba Arnaud Mukendi pe, baketo akoma pe kota Fally. Et puis Arnaud akoma kota Fally mais ye Ferre ayembela ye nzembo fonctionnaire. Atia ye poa. Jeune frère na muso kuta Belgique boye. Bosana kombo na ye. Ba Yannick Kayenga ba. Batia Ferre Gola. Nsambu. Nsambu, Aris. Suprême. Aris Nsambu Suprême. Atia Ferre Gola poa. Ba fils Kelele. Baza ebele. Batia Ferre Mais Gola. baza motivé, ba Dadi Mavungu, tout le monde ba. Te oh. Batia baza motivé ya batia Ferre Gola poa musique esenga bongo. Bobeti neti ba concert de ebeta concert ba concert na pote fungama idea. Et c'est fungama déjà. Fallait fungula yango déjà. Date kaka. Yo tse nuka date. Ndinga tse date boye, c'est Borlon. C'est Borlon. On tse date. Oh, c'est Borlon. Mais tcha abeta. Abeta. Jeune frère nanga la page Charlie. Zonga na Ferre Gola papa. Faut qu'on vende la place aux à l'aise. Ba Shida Ibula ba. Shida Ibula Bana basi. Mama pasa. Mama pasa moi ça nani ya. Ya Cedar Kao. Cedar. Mutu nga banda zaïri. Asangisa ba. Te ya kala ya kala. Kala. Baleza côté. Baleza côté. Donc baleza côté, il faut tout le monde maya. Mais Shida derrière ça bandaki pe na Shida Facebook, WhatsApp. Oh, mais papa. Ye muta gola kala. Ba chapua. Ba chapua mo tena ba Curtis, ba Rambo Showbiz. Ba cha Ferre Gola poa. Pour mutu na bango. Batelema pena pona mutu na bango. Richard Lufombo, mutu na bango. Na Richard Lufombo. Oh, Batagola. Amsterdam vert. Curtis ayebi logo na oloba. Bandaka wana. Terminator. Comprendre? Bata Ferre Gola. Donc batia poids pour eloko na bango kende po batu pe sika ba ko tia mbri. Mais batakala bosangana bata sika bosala force. Faut bosala force. Bolingo ezala wana po botindika musika na bino. Ngai Ferre Gola personnellement je la connais pas. Pour nga nakoloba vérité, c'est comme mabe na nde je dis la vérité. Nakokalinga te pembe eza non te Ferre Gola personnellement. Tosola na te. Mais ceux qui likambo eza ya malamu, ils chantent bien, to tia ba ta Ferre Gola, ba tia e poids. Frère na ngai abeta solo pas Ferre Gola, tokola ne junior soliste Ferre Gola, aji solo. Abetaka pas Ferre Gola, lupangu na biso na 9, bango na 4. Ah beaucoup la venu moko. Oh, aveni moko c'est mon frère. Soto kepe kisasa tozaka na ye, ngati ngana muta côté kuna, yo muta côté mais la famille. La famille d'abord. Ouais, la famille po biso moni neti mutsoko loke ah ganga so, oba mindule. Ngana zala na ndule na wenge. Emso yebite na yebisa yo junior we. Lazana na ndule muta memanga ndule ya liboso Burkina Faso mboka lia. Vena biso après des avenues. Tokenda ne concert ya wenge ya Pentagone. Babeta na mama Ngebi était po bwengo. Mboka lia. Vena ngai ya palais. Moni musique ndenge ezali. Ya moni musique soki ezali faut kotia bato poids, bato tout bazala bien. Lelo pende musique ngo ekomi, bato tout bakomi motivé. C'est bien. Batia ba monsieur poids, ba monsieur ba jeune, nga kutu na lobela mingi Ferre Gola te, mais na lobela mingi ba jeune. Ba les à côté na. Ba jeune batia poids et puis ba musicien na so ba ye, ba kozwa pe na vie moko ya bien pe bazala l'aise. Bazala pe à l'aise, ouais, ba bango bien, ba bango bien, ba Donc faut vraiment que ba Shida, tous les staff ya Ferre, ba ta Ferre vraiment bo sangana surtout. Yannick Kayenga na Bruxelles wana ba Ritsa na Paris donc vraiment bo sangana po to yamba Ferre na ba musicien. Nda bot Edon Tsonsa. Edon Tsonsa muta Ferre ya kala. Mutu na ngai Edo. Basangisa bato tout bosala bomoko. Bosala bomoko force. Ba fils kelele bosala bomoko bopusa Gola ba nani mutu na ngai ngingi nani Yves Bonga. Butakilu. Bosangana botia Ferre Gola poa. Neti ngavma azo soutenir bino bokende bobeta concert ya kitoko ezala bien. Merci beaucoup Fils. Voilà. Mais nalinga nabengaki mpona tuna question mo Adidas Arena aujourd'hui tout le monde bagola, tout le monde azo somba Adidas po ake concert wana. Nanga tuna eloko mo boto réfléchir mon eloko. Soki faire tam soki ba ticket on appelle ça Adidas pour na moi revenir à moi eloko. Pour lelo bagola ba motiver ba somba Adidas. Eza dépense inutile. Bon na ebité faire apesi na pe mot d'ordre te ezaka Arena Adidas. Te kasi ezaka bien motiver déjà. Ezaka kaka pese lengi. Pese lengi. Mais est-ce que ngoza bien te so faire yé moi keneta a signer contrat na ba maison ba Adidas atie ba bien kuna. Boko sommer pour na bon pourcentage moi loko compte pour wana siko ekomi makambo ya business. Asa la business, c'est ça la question que tu. Batu oyo baza na bureau. Boza wana mpona koréfléchir, c'est ça. Bagola bamotivé, donc Adidas ebandi na bato baza na bureau, vous êtes là pour réfléchir. Moi, na mosala, tozalaka na briefing na ntongo. Toye briefing, moi chef, bon, on va faire ça. Manisa te, nga na on réfléchit mingi te. Toi, tu es payé pour réfléchir, moi je suis payé pour exécuter. Donc bato baya pembeni ya Ferre, basala baréflexion. Eloko nini faut basala? Ndenge opesi idée wana, eza bonne idée. Basala eloko nini faut basala? Ils ont payé, baza wana mpona koréfléchir. Je crois que baosala mpe mosala malamu ya kitoko mpona artiste ya Congo, Ferre Gola, c'est ça. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mais quel est le dernier mot qu'on peut faire? Quelle est la chance qu'on peut faire? Si ko bat ba tala po to côté na système mosusu. Te, bonne chance. Ndenge ake boye, azonga su nsima te. Bonne chance. Mabe ezalaka soki akei, omona pemi susu je baopema te. Jeza. Bonne chance, abeta bamise baya bazwa mpe mwa zigi, esala bango mpe bien. Mwa malili. Mwa malili ya suka te. Écoute, nde boya na printemps. Printemps. Bakuta da na printemps et puis concert ezalaka mwa pile mwa ya kitoko. Pile. J'ai de pile ya kitoko, esili kosusa motu te mpe kuna mpe place ogare ya te. J'ai de hit, j'ai de Iber, bokende bino kitoko. 18e. Mais tozaka obimi, otali yango ba. 18e, 19e, depa Porte de la Chapelle, tonobeta bale wana te, Porte de la Chapelle. Et quand même, quand place tobeta dernier match na FN. Na kala kala match wana. Bon, kala te, ça fait maintenant ba 2 ans si je me trompe pas. Tobeta match wana ya suka Ferre Gola. Mesdames et messieurs, bato botela biso partout, Ferre Gola nous donne rendez-vous le 22 avril. Dans le 22 avril oyo, donc février, mars, avril, dans quelques mois, dans 2 mois, Ferre Gola va se produire à la Arena Chapelle. Ça sera la première artiste ya monde ya obeta la salle, eza salle sika bato nyango. L'ouverture, c'est 11 heures, bafungola les 11 heures. Si, Ferre Gola aza premier artiste obeta. Donc bonne chance à lui, donc bonne chance à Ferre Gola, les padres, les padres. Achetez vos billets, surtout achetez vos billets. Achetez vos billets, bosomba billets na bino pour venir soutenir la culture congolaise. Ndenge wana bakisela omo mpo namonaki bo biso totalela mpe namoni bavideo mo esalamaki, ndeko mwa jeunesse akendaki na baarena banini. Bon, nga so na koloba neti stade Arena oyo basali awa, eza basali yango mpona bajeux olympiques. Eza stade oyo France atongi mpona bajeux olympiques. Na minute oyo, stade moko eza fermé te. Arena ya Défense, La Défense. eza ouvert. Le journaliste yango akosaki bato, akosi. Te, soki koloba kosi, c'est trop dire. Bon, après, moi je suis pas là. Bien sali sentiment na ye kaka koloba. Non, mais moi je suis pas là, mais stade ya Arena eza nango te ouvert. Eza fermé te na bakangi. Piscine ya monene oyo kobeta Jeux olympiques eza na nsima mokongo na ngai na yo awa awa na Ah, na soki nsima ozwi- totonga ah, sika, ouais. piscine oyo ekomema bato na makambo olympique eza wana. C'est-à-dire neti ngai nayebi ba Jeux olympiques parce que toza groupe oyo ya bato baosala transport ya bato oyo bakozala na Jeux olympiques, baathlètes. C'est-à-dire batongi na bacité na Saint Ouen, na nsima mokongo boye, basali na banzela ya bacyclisme, bakaboli bato bavoiture bokeboye, bato bacyclisme bokeboye. Stade de France eza awa. So okei na nsima Saint Denis, batongi bacité mpona bato bakoya na makambo ya Jeux olympiques. Donc le 15 juillet au 18 août, neti nga naza na département transport. Donc bastade wana tout, mpo stade ya Arena, place Fally abetaki na La Défense, bakoki kobanda batravaux nango te. Batravaux esila. Normalement eza kutu nini ya rugby. Mpo nga nasala kuna, nasala construction wana na ndo tozalaki wana. Donc eza ya rugby, emo ekomaka match, mais eza stade programmé mpona rugby. Oza comprendre? Et puis bastade tout oyo eza lié na Jeux olympiques, eza tout ouvert na minute oyo. Po na minute tokomi na février, totikali na 5 mois. Bakosala eloko te na 5 mois, ata baa mindele, rien. Batongaki piscine ya olympique ya monene, yango eza ana nsima. Ah, journaliste wana alobi nini na sentiment? Te, wana nayebi te soki ndeko esili kutu déjà. Donc moto oto alinga tia awazwa Arena, awazwa nini, donc Azwa. Azwa na eza ouvert. Azwa. Bakangi na bango te. Ah, donc bon, soki tolobi ke yo batika, bokobeta nde naza posa. Non, mais il y a un moment baokanga biloko. Baokanga ngo na Na juin. juin baokanga biloko nyonso. Au moins na juin. Parce que baobongisa yango susu. Le Babongisi. 1er juin bakangi yango. Arena oyo Ferre azobeta eza stade mpona Jeux olympiques. Eza ya basketball. Arena oyo aobeta, oyo biso tozobeta bamatch wana. Babuki yango na handball eza wana, baosala, basali stade wana mpo na Jeux olympiques uniquement. Alors mpo ani bakanga oyo kuna? Omoteki nyonso eza ofungama déjà, baactivité ezokende déjà, mbongo ezokɔta na l'état te. Ezaka nde tia date, tia date partout obeta na France, basalle tout eza ouvert. Donc bato tout baotala biso. Merci à vous, Fiston. Merci beaucoup. On va continuer, on va ainsi faire rigoler. La bonne chance à lui. Donc on va parler d'Héritier Watanabe. Héritier Watanabe, nayebi te so eza mama Léopard moto esalaka tozela. Te, actualité eza Léopard. Po playlist bato nyonso bafreiner, hein. Te, actualité Léopard. Comment tu sens l'artiste aujourd'hui? Disparition ou bien aza na concentration? Aza na concentration. Eza azolamba biloko ya kitoko. Est ce que bastyle wana nanga tuna question? Bon, sisa na oloba mpona tuna question, aolamba. Aolamba biloko kitoko neti ngai nalingelaka Héritier na premier album na ye. Premier album na ye oyo ayemba babem Retirada, suka na album azongisa na bamai wana. Nayebi ke na ministre azolamba ntiaka madesu papa. Azobongisa yango bien. Makambo te eza kitoko, azokende na minute oyo. Actualité ekosila nango le 11, le 11 kani esili, après bato nyonso bazongi na bango normal. Donc voilà, aza ne pepele, kobangele te. Mais parlons de ce style là mayozela l'album 20 chansons, 30 chansons, mais bato bakoma na style te. Moso obimisa eloko moko. Abimisa idée moko ayembaki ya kitoko ya Nzambe. Ya Nzambe. Ezaki kitoko te. Tozela soki abimisi yango sikoyo, ekosala osangisi, ekomi lokola bitoto. Bilo moko ya bayombebe basangisi, sangisi, sangisi, obimisi nzembo, après ekuti su na kane nde bato baosepela boye, baoyoko mingi te. Kane sila zela ti aprese bilo ya kitoko te, goga deya ti. Kaneleka Héritier Watanabe, CDG, chemin de la gloire, hein? Gloire, chemin de la gloire. Nzela. On attend cet album. Nasi bato baotala biso beaucoup dans la page ya Héritier Watanabe, vous allez voir déjà playlist et artistes. Donc on attend quand actualité à quand les dominer tout le monde. Biso tout on a makila on a to na kin so musicien te obetaka bale. Donc biso tout wana bale esangisaka biso air moko. Donc on attend bato tout baozela, baozela, baozela Héritier Watanabe. Bientôt ça sera nasi na après kan kaka l'affiche va ebima déjà, parce que tosolaki na ye après kan oyo akolancer affiche. Vous allez voir comment l'artiste va démarrer sa activité na nyonso. L'album sera sur le marché. On attend, on attend cet album. Merci beaucoup. On va dire bonsoir aussi à Eric Wawa qui regarde cette émission, Pasteur Enoch Diasolama 4 étoiles. Enoch. Diasolama. Oyeke Enoch oyo, ah, akoma mpe kaka millionnaire kaka boye. Kaka boye. Merci beaucoup. Pasteur, napesi yo kaka moko akoswa papa. Mais grand garçon, avant to nasi tosoli soli bamebele, mais lelo nabengeli yo émission tosalaki liboso, etiaki mwa ba elobami mpena. Elobami émission tosalaki ya bato babengi, bato ya sika babengai nga. Bato babengi mpena bia, mais nde nini Fiston Manisa azobeta masolo kaka ya kala kala kala? Lelo mpe biso bato ya sika tosali mpe makambo ebele. Mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe entre bato ya kala, bino bato ya kala oyo baleza kote bozalaka na artiste na bato ya sika? Eloko nini eleka po bato ya sika basepeli te? Opesanga temps. Te, nabengi yo te, nazo mpena na suka, parce qu'on va clôturer cette émission. Ngai mena na suka napesa mpe na temps toloba. Bango basepeli te, bayebi mpena ke oleki na TV, otangi kaka bato ya kala. Oke lelo Fally akóma na Android, akóma na bato ya sika, bato mpe baosala mosala, mosala mpe ezomonana. Est ce que yo okosala so mosala oyo bato ya sika baosala lelo? Junior Weri, laisse-moi parler. Ok, Gisle benda efisoma oza deya na nivoke. Omoni nga mabe na nga nde, je sais pas si eza défaut pe qualité. Si y a blanc, je dis blanc. Si y a noir, je dis noir. Pembe pembe. Si t'es pas là, t'es pas là. Comprendre? Ok. Déjà démarche oyo nga nazobaki, les gens oyo bakozala piqué, oyo bakomona mabe, eza Njoli, eza Decos Mokoko, ocomprendre? Ok. Eza baboboka kese oyo bakomona ye mosusu mabe, bapatrik Ngubi. Bango bakomona mabe mpo ngai nalobaki na bango direct, ocomprendre? Nalobaki na bango direct ke Njoli, bozotika makambo oyo esalama boye, c'est pas bon. Après ngai Manisa Junior, déjà mpo ozwanga ezalaka na opasi te. Ngai aza na ngai na temps te mosusu nalobaki oyo nawelela place wana, j'ai pas le temps. Déjà à la base je travaille beaucoup. Quand je dis beaucoup, Au fond, donc nazalaka ma donc trop na mosala. Mais moi, mon problème, c'est quoi? Un frère Fally, il faut azala bien entouré na bato ya bien. C'est ça mon problème. Yango mpe na bato basepeli te. Quand tu parles de bien entouré, bino bato ya sikala nde bozalaki koentouré bien. Te. Lelo tu regrettes quoi? Nazo regretter. Po bango nde mpena babenganga, nazongisa Fiston Manisa, tuna eloko nini Fiston Manisa azoregretter na bato ya sika ya lelo. Mais baleza côté te, moi te boyelaki bato bayebi 12 awa eye kombrie bato. Olingi baloba soni les à côté, les eloko bango baomona ba eza na expliquer bango les à côté eza nga na yo kuna oyo toyebani na Fally. C'est ça moi j'appelle les à côté. On comprend? Fally ye yo, oyo baza bapembeni ba les à côté. Vous tous, vous travaillez bien votre travail. Oyo baza wana, baza na structure ya bureau, bazosala na bango bien. Ngai na kocritiquer nani manager komene nani Madina, osala mosala bien. Fally azobeta barena ti Manu Lubak, assistant artiste, osala makambo bien ti Manu Lubak aza mwana Pontoise, papa na bango ve Lubaki. Nayebi ye, papa toumeli na mboka oyo, nayebi ye, ocomprendre? Edi Badiata, bosala makambo bien, balobi bien baleza à côté, ozo comprendre? Bato baza na egi, baza na structure. Le problème eza nini? Nga moko nano bamema nga, soki mpe yo bamemaki yo, ozosilika nini? C'est ça le problème. Bato balingaka nde tolobaka na bato pembe te. Nga moto amema nga njoli orchestre oyo na bando oyebi so na biso opesanga temps e victime ebanda na poto. Nazo répéter yango lisusu fois 50. Bangubi na baboboka kiese bazalaka na Kisasa. Bato babandaka na Fally, Tala Latin, Nouvelle Alliance, Quartier Latin. Bazalaka bangubi, bagotie wingi, badeka. Te, wana bato na Kisasa. Wana bato na Zaire. Toye na poto, Fally ye na Quartier Latin, asali alongo na Quartier Latin, asali carrière solo na ye. Droit chemin bani. Droit chemin, on comprend? Ntango aye na droit chemin na ye, asali droit chemin, première réunion, David Moso, Joe Bonzaya, Yves Njoli, on comprend? Ya Didier Mbokolo, Sadam Mbokolo, biso ozalaki wana epai ya Jo ayembela nzembo Paulo de Souza. Soki olinganga Paulo de Souza, Fally ayembelaka ye nzembo. Tozalaka na réunion wana na 2006. Wana na Saint-Ouen. Na Saint-Ouen. Nasi photo mpe bato baomona yango. Yango. Comprendre, na Saint-Ouen, Paulo de Souza. Donc wana yo David Monso, namona David Monso na photo. David Monso nga azalaki. Yo taloka caméra. Photo na nga ezikaki, mais naotya photo mosusu oyo tozalaki après wana ba quelques jours, oyaki réunion banjoli. Banini Saint-Ouen yango. Ba Saint-Ouen. Sikoyo avant Fally alongwa non Quartier Latin, ezala na bato bauta na ye Quartier Latin. Malou de Bosquet azala pire petit ya Kofi na Dede Moniato, Top Crédibilité. Kofi ayebisa bango bapona. Entre Fally to ye. Voilà. Bango bapona Fally. Malu akenda na ye na. Mais photo totala eza Malu ye pembeni wana na Kofi Olomide. Voilà, baokita na escalier na pepe ya kunji. Malu petit ya Kofi auta ya Montfermeil. Malu aza camarade ya Njoli. Moi place. Ya pona na ye Fally. Apona Fally, kasi ndeko ya Njoli nde baboni te. Wana bato tozokutana na Villeneuve la Garenne. Fally akutaka poto, ayaka, tokutana pa VJC Diboko na Quick aire moko boye, toke na 13e pa mare ya banjoli pa Maogi. Ozo comprendre? Na Villeneuve la Garenne ezalaka ndako ya poids. Ndako ya poids eza ndako ya tindika, badani ko suivre, babukaka eloko moko ya tindika. Tozalaki wana, bayaya tolekisaka lere na ba Alpha Moflip. Je banda wana bajuju njoli, tozalaka na bango Shikokeli oyo naotangelo bato oyo bazala. Bato bata bafoto. Comprendre, photo mosusu omoni wana, concert a Fally ya Olympia, Trésor Mukuna, ngai JR de Caton azalaka ve na nga, Lizarazu Mavambu, Kapita. Ayebi azalaka na début. Oh, azalaka na mouvement. Lizarazu azalaka 12 ans de pouvoir, il était là. Olongoli ndenge nini? Bokolongo omoni soki ozalaki, on va citer votre nom. Le problème omoni teke bato na otanga eza teke na otanga na papier. Te, mais wana kala wana. Babari Tukulu. Te, wana kala. Basada Mbokolo. Wana kala. Bob Mukoko azalaka, Noli kuta abetaka ne bale na mien, moto aya na ye Njoli. Noli Sako, Joseli, Edi Motekola, ils étaient là. Ba Giscard, Massa Nanga Junior Esele. Ok, merci beaucoup. Bof Blaise Kenda. Zana bakisa question moko boye wana. Bakisa. Eh, wana kala. Eh, kala, kala, eh. Kala, kala. Eloko nini yo ozo reprocher na bato ya sika ya lelo oyo mabe bazosala oyo bazo aider artiste te? Pona nini bato ntango artiste azalaki na makambo na ye, moto anda oloba Dieu le Père, Alain Nzambe. Ntango Alain Nzambe aye poto, bato banda oloba lisusu te. Ozo comprendre? Ngai nalingaka ba antivaleur te. Ozo comprendre? Bato mosusu ntango bafingaka Fally, makambo soki ozosala makambo ya bien, oza na besoin koswisa motu te. Et puis vous les journalistes juniors, vous êtes censé ya kozwa information, botraité et puis bo pesi yango na bato. Ete so na kote wana na ntengami yango wana, voilà. Parce que bino mpe bosalaka mpe travail na bino, bozwi information ya Fally, information moto olobi ya Ferre, olobi yango avec nuance. Ya Fally mpe nalobanga avec nuance. Kasi ntango mpo kozwa ya Fally, lobango avec nuance. Nalobaka toujours avec nuance. Te, naopesa kaka nini maloba. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire que bato oyo bopanzaka bainformation, bopanza yango bien. Bato oyo baza na les à côté, oyo baye bato bamemeli ke ye asala boye, ye azongisa boye, neti nga démarche wana nasepela nango te. Yango moni na interpellaki Dekos Mukoko, neti Gigi Bokole azalaka na Fally banda kala. Gigi na Tyson baza veni moko te, bazalaka na Fally Quartier Latin. Mais bozowelela place wana, bayi bozowelela ba te, eh! Ah, moi te na bozowelela place na bato ya sika. Ngai nake wela place nino, yebisanga place so fiche de paie ezalaka wana. Ya oza pembe na Fally. Te, naza nango besoin te. Yebisanga, moni sikoyo ntango na noloba o grand garçon, yebisanga na bato oyo tozalaka na Fally, oyo toyebani nasi bayembela nzembo fele oyo eleki makambo nyonso, yebisanga te. Soki ozwi moko, nga mpe nazwaka moko ti papa. Oyebisanga mutu mo baFally abike nalingako mingi, fo nayembela nzembo ya ofele, yebisanga te. Bato ya sika basepelaki te. Te, yo ozotelemaka bato ya sika, bato ya sika yango basali nini? Mais so bato ya sika nini oyo ya bien baza pembe na Fally, baleza côté? Bato ya sika nyonso baa bien, ba Edi Badiata. Baleza côté wana ke bio baleza côté. Bato nyonso baza bien. Ah, bato kongo motanga te. Mpo nini te? Tanga so tolobi nanga kombo na oyebi so wi aza bien. Te, yo longa atino tando otanga bakombo bato mosuku na otanga te. Ah, yo otanga kombo bato ya sika. Te, nga bato oyo nayebi tozali na bango kala, yango wana bato sika neti. Te, mais bato sika neti banasi bato bayesika eza te mosusu, majorité ba baleki na yo mpo otanga kombo na bango eza facilement. Te, nga nazalaka na makambo wana te ke yo nakangela motu nazala makanda motu. Sika nini mpo bowela no place te? Te, nga nalobi le problème ezali nga natangaki, ocomprendre nga te. Nalobi bato oyo ya kala. Oyo bobanele bango histoire. Te, nga nazalaka na histoire te, tolobaka. Yo bamema yo, bamema, toyebi deya mokili yebi ke ve na biso nzoli mutu. Eh oui. Aya na yo. Nga nasilikela ne Nzoli, c'est mon frère, nasilikeli ye mpo makambo ezokoma boye, c'est toi na Dekos, bino na bamalu mutu bobomi okeso na Fergani, po Fergani baya na bato, nabosani kutu garçon bato. Fergani na moni Fergani ye mutu aya na bato ebele na Njoli. Nabosi kutu masala nga Patrick Elonga Lord, ye azalaka mpe mutu akala, Rigel Alkaida mutu akala. Siko bato ya sika ngo ya nini? Siko bato ya sika oyo otangi, oyo baya na bango mpa banzoli, baya na bango. Biso baya na biso. Baya na bino te. Yo na tio na kala. Ozolongolaka mwa nini? Te, na tio na kala, yo namoni daya papa na yo na tio na kala, na tio na kala. Siko bato baya na bato oyo baza lelo tilo baza ya sika, eloko nini oyo na biso, bato nini baosala mosala kitoko oyo ozosepela na bango? Bato bazomema nde bimemamema trop. Te, nabi mosala kitoko, est ce baosalaka mosala mabe? Fally abeti Arena, organisation eleki kitoko. Mais bato basalaka mosala wana oyo natangeli yo te, Madina, Manu, Edi Badiata, bango nde bazosala te. B52 sécurité na Chubu, Koko Dilaso azalaki banda kala te. Parce que mabe nini yango basala? Jembakanja azalaki banda kala te na jenda nani oyo nani nani etinanga wana Bwenza sa de fête azalaki banda kala. Eloko nini baosala mabe? Non, eloko mabe eza te. Poto ozosepela bango ya bato ya sika, yo oza te. Oh, Golbi asaka mosala bien te, aza petit ya Fally te. Nani mosusu? Anzolo Cyprien azalaka mpe wana te. Aosane bien. Oh, azosala bien te, aza wana kosala, c'est trop dit ke asalaka wana. Non, il travaille pas là-bas, aza kaka mutu oyo azalaka na Fally. Oui, bon, ese na bi asala mabe na ndeni? Non. Les gens, ils comprennent pas. Ba comprennent le message na nga te. Lelo mpena alingi bato bacomprendre message. Les gens, ils comprennent bappel tellement ebele. Non, les gens, ils comprennent pas. Bamone bowela place. Non, est-ce que nga na kowela place mpona kende yango wapi? Les gens, ils comprennent pas. Moi, je interpelle les gens oyo bazalaki wana liboso, comme neti bamikolo na biso, nde Njoli, c'est mon grand frère. Na interpella nde banjoli base prendre en charge. So alembi yango, esanga fisi manisa zwa. Mais nga naza nango besoin te, parce que j'ai pas le temps. Moi, tolobi nanga ke bato bata ah poto Golbi azalaka na falite, Levalwa Cyprien Anzolo azalaka na falite. Osala nini? Ese oloba ndenge asalaka kuna te, azalaka na Fally mabe te. Azo accompagner artiste eke. Azo accompagner artiste. Ese ya afingi artiste? Non. Ese Cyprien akoti na mama, aza so chroniqueur? Non. Eloko bato bazo comprendre te, le message oyo nga napesaki, moi, j'interpelle les anciens, c'est-à-dire Fergani, toza na posa na yo, ozala wana. Njoli, toza na posa na yo. Decos, toza na posa na yo. Batia ordre. Botya ordre. Decos, Njoli na bafergani bameka kotia ligne bien. Moi, Manisa, j'ai pas besoin. Nakoyebisa eloko moko mote na bejo wana ke Fally Junior, soki moto aboyi libanga, akosi yo. Biso nyonso tozalaka wana, tosepelaka nango. Soki Fally déjà aosala nzembo, tomonaka ye te. Ta moto ndenge nabosana moto akala, Erik Ndombasi, appel masqué yo tongo 10 31 10. Erik ayaki nano mutu ya Kaluji, Njoli baye, Ndombasi ntongo ya kosakana te. Juju Njoli ntongo ya kosakana kutu te. Rex Matondo do oyebake bato bazalaki président na Patrick Kamanga. Mweta nazobosana bato akala soki neti ne Kamanga, nga nakuta ye. Ozo comprendre? Okay. Eza bato bazala kala kolinga te. Na classe balobi le premier azali, le deuxième mpe ale. Eza mabe te ke oyama nyonso ozowelela, olingi okóma na biro. Nasali nango nini? Naza na ntango wana. Merci beaucoup, Fiston Manissa. Merci beaucoup, c'est un réel plaisir de te recevoir à chaque fois. On a kotsa mpe moya kokotsa. Ah, kotsaka? Moya nakotsa. Ah, merci. Merci. Mais on va finir dans la question au problème ya koannuler bavisa. Aujourd'hui, Fally, il a ramené plus de 15 ou 12 personnes, bachroniqueurs, bainfluenceuses, bamosusu bazwi décision bazonga Kini. Natuni question na parce que mpona nayebi ntango mosusu na moto mosusu ya Fally, natuni mpe question, naza na kati ya bureau, pourquoi ezobimaka bozo annuler ba bozo annuler ba visa? Non, eza nango kaka bato bakokomakoma kaka annuler visa mpo ani. Bakangi Grâce te mo passeport na aéroport. Eza nango kaka makambo, eza nango vite fait, eza eloko te. Wana aza sere na biso te. C'est notre sœur, azalaka na biso. So mabe ezali, bakosolonga famille oyo ya famille omoni. Mabeni ezalaki neti Grâce te, bakangi passeport mpona nini? Te, mais wana sikoyo balobi ezalaki première dame ya Fally, on dirait azalaki déjà ciblé te. Parce que bakangi passeport, soki bakangi passeport. Bakangi passeport. Bakangi. Ayi, vous informez ngai. Ah d'accord, je t'écoute. Na yeki ndeti na Grâce Temo. Fally ayaki na compte ba Te, na bino aya na ye na ndeti baza kote na aya na ye. E nayebi te, neti bakota ya bato balobaka ya bajournaliste. En tout cas, kota nayeba nde te. Nga vraiment babiloko wana nayebi te, mais namonaki ke anosa makambo aFally, naomona ndenge azokomakoma. Après, bon, voilà, soki ekei nde ekei, c'est la famille. Mwende, pardon, soki ekei ndenge ekei wana, c'est la famille. Nga alobaka makambo nyonso so ya na famille, fo elingaka ebombamaka na nkuku. Mais c'est ebimi déjà, bakangi passeport na aéroport. Te, bakosolola ngo te, eza eloko te, bakoze, eza la famille. Boannule visa Manike, bolinga boannule bavisa. Wana eza nango kaka baleçon ya mokili. Est-ce que makambo to est-ce que c'est Fally ou bien eza baleza côté ya mabe oyo ya sika? Fally aza na temps wana te, aluka ayembaka, aza na temps te. Il a pas le temps ya akipe makambo. Akende ngo wapi? Azoyemba nde, azoyemba nde. Mais tout le monde, il voulait être chef, c'est ça le problème aussi. Fally nde muzikana. Mais est ce que baproblème wana nyonso ekozongela Fally te? Parce que yango moni tokofinga, baofinga baleza côté te, on s'attaquer directement à l'artiste. Le problème eza nini? Est ce que Fally na besoin, Fally aza na besoin ya makambo wana nyonso, bakanga passeport? Le problème eza nini? Baannule visa moto. Le problème eza nini? Omoni, soki bolingi bolonisa nguba, on va récolter toujours nguba. Eza biloko moko boye ezalaki, fallait toboya yango na début. Botika makambo oyo eya kote na biso te. Ntango bomemi saleté mpa na bino, yango esukeli bato boye te. Alors on n'a pas de choix. Tondima ngo, après ça va passer comme de l'eau à boire. C'est rien, eleka nango. Ezokwela Fally parce que ezodéconcentre ye. Moi, parce que omoni ngai eloko epesaka kanda, parce que bamakambo boye ezodéconcentre Muzikana. Muzikana Fally ayembaka, Fally asalaka makambo nde deja a Fally préparé de album oyo tokobeta na 2025 na stade. Makambo fo tosala yango wana ke Muzikana na États-Unis abongisaka da bafeaturing, abongisa 2024 oyo mpo tobongama yango 2025 na mois de juin. Tokovanda na printemps, toomela mo eloko, toke na so Stade de Martyr, deux pas Stade de France. C'est ça ofo Muzikana azala nango. Ocomprendre? So boyele so makambo ya internet, bokocharge mutu, il a pas besoin de ça. Sikoyo Njoli d'Écosse, bozonga wana. Bakoli déjà, bakoka so makambo wana te. Te, obokoka te nde. Ya balandalanda mata. Te, landa te. Responsabilité. Non. Badekos Mokoko, maître asa koma akoli déjà, atobalisa. Non te, eza kotia discipline. Ndenge Fally molobaka, le respect sans ezos'impose, faut imposer respect na yo. Eza discipline, il faut otia discipline na makambo oyo, c'est tout. Faut botia discipline ke te, botika makambo oyo te, koya nde awa te, alongwa. Azala kutu te. Oh, so nde babengaka kati ya bokati ya longwa, c'est tout. Tona besoin te ke bato moko boye, motu atie telefone ne efali te, banango besoin te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Fiston Manis, on est arrivé à la fin. Merci beaucoup. Merci prochainement, Trop Mikolo, Mikolo. Olembisaka ngai, ozobenga nga trop, Junior. Omoteke posa biso sulenga. Te, Mikolo, te, nalingai bina répondre bato po bato ya sika basilikaki. Basilikaki nini? Baba na mama na ngai. Otangi bakomi na bango te. Eloko siko, omoni eloko olingi ozongisa solo ba. Le problème eza nini? Eza nini? Soki ozalaki Babengami na telefone, ah, mais biso Manisa towela nini, towela nini, towela place be nini? Te, mote na biso ke nga moko naza na ngai na besoin makambo wana te. Junior, nasalaka bamisala nana, makambo ebele ya kosala. Te, makambo eza ebele, mama ebele. Na tan te. Bientôt mpe chef d'entreprise, hein. Nazalaka yango déjà. Siko ngai naza, omoni, zala natengama, zala na explique. Soyano Paris avant. Nasola Paris. Omoni, ngai nalingaka makambo ya koloba te ke naza chef d'entreprise te. Makambo wana baloba yango te. Sala makambo nde ezala bien, conduit makambo bien. Ozo comprendre? Lelo omona soki jeune moko boye asali mwa eloko ne mwa moke, nga na chef d'entreprise. Mpona kosala entreprise, il faut maîtriser métier wana. C'est ça. C'est-à-dire quoi? Junior Were asali entreprise na Junior Were, ah, omaîtrise ni, ah, nga na maîtrisaka chronique. Osali mo eloko na yo, osali makambo no. Soki mutu oyo osala elo aza te, yo moko okofilme. Eza na bato mosusu neti sikoyo na biso, neti Trésor Oyaba, ayebi échafaudage, moto akoso te, ayebi échafaudage. Soki yo ye te, ye moko otia libende na ye moise, atie diagonale na ye. Mais yo ye te, mpo omoni so osala, surtout bato mingi bajeune ngona, nasali mwa eloko na ngai échafaudage, mais ye moko personnellement amaîtrise métier te. Neti bafrère na ngai amigo eteke, nakobwaka bato, mais naamona makambo baosala siko bien na ngai. So moto aosala makambo, naokabolaka ndembo. Donc moto so osala makambo ya bien, aosala makambo ya bien. Bajeune baosala baentreprise, ozomona, fo ezala bien. Nasolola neti na bokuta mpongo, ah, Manisa, nasali plan. Soki ozosala plan, il faut ezala na rentabilité. Okosala plan te ke otournaka autour d'une pot. Soki osali entreprise, il faut ozwaka de bénéfice et puis otalaka barendement na yo. Okosala entreprise po biso mingi na Paris bakomosala entreprise mpo napesa elengi te. Matalana. Ke nasala entreprise, omona, nasala entreprise moko ya nettoyage. Yo moko tonettoyaka te. Yo moko tonettoyaka te. Mosala entreprise ya nettoyage, ozokimakima, nasali entreprise ya échafaudage, yo moko toza même pas échafaudaire. Mpo ani bosala bongo? Soki olingi osala entreprise, ngai nayesa masamo na bi wa bon coiffeur, papa, sala salon de coiffure na yo, kende kosala formation ya makambo masuki, okomona ekosala yo bien. Ocomprendre? Donc ekosala yo bien. Lelo neti bato lelo awa na Poto, bajeune ebele, Jean-Marie Lukulasi asala makambo ya sécurité awa na Poto. Après bavie ya Kisasa, badéputé, ngai nayebi te, nazoloba te mpo Honorable. Honorable, son excellence asalaka makambo ya bamacdo awa. Tout le monde ya kauka. Abetaka yo. Sans dok okesala kuna. Okebeta. Dok okesala kuna. Ocomprendre? Mpo na nini apesaki baemploi? Ntango mpe asilisi yango, atikeli bato misusu. L'homme a appelé à être quoi? L'homme a appelé à être évolué. A évolué. Akei, akei, akei makambo yake honorable. Sikoyo omoni neti nga navandi boye, ah, nasalaka na Vinci nde nazwa mpo nasala entreprise ya bâtiment, ekute nga cher. Nasala nini? Nasomba bamatériel, nakende Kisasa, nasala entreprise ya construction. Obule bongo, ah, neti mpo na maîtriser, il faut nasala nini? Ah, nakumbaka danger. Neti nga makambo ya nzela nayebi yango danger. Ah, il faut nasala nini? Nasalisi makambo ya taxi. Bajeune oyo baozwa bapermis, bozwi bapermis. Orecrute bango. Neti nga nakozwa yo junior, topase no, okesala permis no, tokolo ozwi. Naza na bato masa na nga Sami alimbisaka nde natangi. Tokenda na salon na Popol, tokata suki wana na Covid. Tokata suki wana, Covid ne ebandi te. Ve na nga Papi Kanza mpe ya sona makufa, bakokata suki masa wana, nabetaka anecdote mo vite fait. Masa nabeti lisolo, abi: "Ah, nauti kosala code, nasali kuta examen conduite, ah, nazwi te, mindele yango baraciste." Nayebisi ye: "Papa, so osalaki bien, kozwa." Oh, mpo animanisa nga, nakumbi mpe ngabi te: "Soki osalaki bien, okozwa, mundele akosaka te." Ngabi: "Lakisanga." Mpo so osali nini ya conduite, ya permis, batindaka mail. Batinda mail. Bapesa yo biloko oyo okataneli. Biloko okataneli, ouais. Nazwi yango na bilakisanga en plein salon, Popol témoin, ezelakisanga telefone. Bando olakisa baerreur na ye. Na nde olakise sikoyo erreur na ye. Na bomoni déjà okoki kozwa mpo na examen ya taxi et examen ya code ezalaka sur 31. Mpo ozwa, fo ozwa 20, yo ozwi 18. Déjà eloko ya liboso, osali fautif. Mpo na nini osali faute? Pardon, mpo na nini? Ndenge ozokɔta na voiture, eloko ya liboso, okorate eloko wana ya liboso te. Mise en place ezalaka, bakota yango 3 points. Okoti, obongisi siège, obongisi dossier, obongisi barétroviseur, oada na 3. Osali tour ya car, oada na 3. Omoti kozwi 3 po moko ya facilité. Ntango okoti na car, otie ceinture, oyebisi moniteur na inspecteur, mpo inspecteur aka liboso, moniteur auto ekona na nsima: "Mettez votre ceinture, s'il vous plaît." Batie ceinture na bango. Avant yo longwa na tala place ozwi, okatani. Avant longwa, il faut sala signalisation. Signalisation ezali nini? Otie clignotant na yo, ezolakisa oke opesa clignotant, c'est-à-dire oaverti bausager bazoya na gauche, mpo averti bango ke ozobima. Nzobima. Après obimi. Et puis ntango ozoroule na nzela, balobi no nini? Oza na distance ya sécurité te. Quand tu roules, il faut mona deux pneus ya moto aza liboso na yo, omoni yango bia, distance ya sécurité yango wana. Et puis balobi na yo ozo adapte na vitesse te, c'est-à-dire place eza 70, yo okuma na 60, bien okende na 80. Moi place ebandi na bacasquette ebele, nayebi. Ezwaka. Ofesinga mbote. Epesa mbote. Sikoyo omoni oyo bato mingi bakokaka te. So nga nazwa taxi, watiama likolo. Te, wana ya mabe, wana. Elinga naboma Popol. Aye otala ngai, amanisa na tozangi na biro, atoke palin, fatigue, abukani, ota ateli, abukani, alamuka na 2 ans, amoni nga na otanga, etraumatize ye. Livre ya monene na omaîtrise nzela. Neti ngai nayebi Paris lokola poche na nga. Moni Paris de premier arrondissement ntina 20e arrondissement, de 93, 94, 95, 77, nayebi lokola na poche. Sikoyo nazwa mani na taxi, na tiango na poche tua, mpo nayebi makambo na osala. Merci beaucoup, Fiston Manissa. C'est un plaisir de te recevoir. Nalinga tosukisanaki Paris boye, esalaka bien. Leçon, faut apprendre. Donc bo bafo batangaka. Jeune, il faut aire moko boye, malgré babanini, mofandi mpe ozwi livre. Il faut bakende formation. Bakende formation. Bakende formation. Baformation ezali ya plomberie, chauffagiste ezali, okozala plombier papapapa, paf, mama, osali mpe entreprise na yo. Si, yango na slogan moi, chaque fois toloba yango: quand tu es jeune, faut être aussi intelligent un peu, ata ya moke. Te, mais junior, il faut luka ngo mpo lobi. Junior, excuse nga ko lobi, omoni lelo toloba vérité, hein? Tokomi na ba 40 ans manta, 45 à 46 ans d'âge. Na vie réelle, junior, so otali na 45 ans, 46 ans, so bakisi 20, okóma na combien? 65. Te, oleki 45 ans, so bakisi 20, okomi na 65, non? 65, ouais. Voilà, parce qu'on a 65 ans, pardon, na 65 ans d'âge, tu crois que yo otravaille ndenge otravaille lelo? Te, esili déjà. Omoni 65, parce que nde toza awa, soki moto wana 45 ans, so bakisi 20, otikali na 20 ans ya kovivre. Ocomprendre? Otikali na 20 ans ya kovivre. Soki oza na 46, otikali na 19 ans. 65 place bapesaka bato retraite 64. A mpe Macron matie eloko yango, ozo comprendre? Deya ozala deya fatigué. Siko bapesaka bonus moko ya 5 ans mpo koma na 70, waka na bonus ya 5 ans. Siko bonus wana 5 ans, totiko na pantin. Merci beaucoup. Merci. Merci. On est arrivé à la fin. On va te laisser. Yamani, c'est un réel plaisir. Tokomi na biso na suka. Totikeli caméra oyo, opesa bato ya yo, bato. Napesi bandeko nyonso balanda yango, balingaka ngai. En tout cas pour bato bango partout. Mpona Junior Oyo, en tout cas nayebisi ye, boyebisa ye oyo eza ya suka. Nasalaka baémission te, mais boyebisa ye ke atika ngai navanda, parce que il me dérange tellement beaucoup, ça commence à me saouler. Te, nalingaka toclôturer mwa session wana. Ah, toclôturer. Bata sika. Bata sika te, bata sika tozali to famille, omitungisama te. Te, bango baza bato na ngai, bata sika te, bazala deya kala, bazala kala, baosala, baza wana pembeni artiste, baosoutenir artiste. Biso nyonso tozosala eloko moko, frère, eloko Papa Simoki Mbongo atikelaki biso: bolingo, mibeko na misala. Tozala na bolingo. Napesi JC Mungu mbote, Gigi Bokole, Noli Saku Sakwel, ye kuta aza ya kala. Sakwel Noli. Olingi nde bata kala. Noli Saku, okomprendre? Bata sika otanga mwana pasi. Te, oh, nasisi te. Ah ok. Oh, omoni yo moto ocréer des autres. Ah, napesi bato tu mbote, napesi bato tu baolanda biso na bapalin, Popol Mopasula de tous les temps, de tous les jours. Napesi masala nga Jr Mulumbu, napesi Brice Meter, napesi masala nga Patou Moche na Lwanda, place ozali, bambote ebele, mon ami. Napesi yo bambote, napesi mbote na Malula Ngala, napesi yo mbote Yannick Manisa, fin mission, mobala Olive Tubula, Joki Vata, place ozali, mobala Coco, français avec efficace, marié avec alliance, bana misato bafrançais, passeport mona Zidane, donc mona Sarkozy. Napesi mbote, napesi mbote pa ya soyez le bienvenu, papa wa Roma, ndenge oza na kati ya Paris, toyambi yo, bienvenu na mboka ya Macron. Mbote na Tumbatu Kurus, place oali na 77, mbote yaya, napesi yo mbote. Napesi mbote na Kadi Enzo de tous les temps, de tous les jours, place ozali, mbote mon ami. Bandeko nyonso balandi biso, bozwa biso mpe rigueur te, toyaka bato, monoko mpe betaka libaku, mais on est des frères. C'est la grande famille. C'est la grande famille, toya biso nyonso lisanga. Bandeko, Nzambe azala na bino. Junior Esele, courage à toi. Dora, courage, la famille. En tout cas, Nzambe vraiment abatela bino, topusana pusana ke bana 70 ans pantin. Merci. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, merci à vous. Bino batu bozui libaku ya ko dans l'émission. Merci na bino. On va profiter pour dire merci à Ghislain Massamba qui a réalisé cette émission. Merci aussi à Michel Kombe. Merci aussi à l'assistance de Popol Mopasola. Merci à tout le monde. On va dire bonsoir à Don Pablo Angelos qui est l'habitué de cette émission. Yannick Ndolo qui regarde cette émission depuis Luanda au Portugal. Dans Dadi Mavungu. Ok, on va Ah, obi. On va mutu moko. Te, napesaka sere na ngai. Amuta sika. Te, ah. Nazongoboka mpe bata sika. Oh, bata sika, bata sika nani ozokoma ozolinga? Neti Cucu Lwango, ye amuta sika to yakala. Te, ye Lombo azalaka déjà. Aza déjà. Nabosani Mimi Chikeva, mama présidente. Chikeva le kala tongo, Mimi Chikeva, napesi mbote. Napesi mbote epai ya Levalwa Golvi, Golbi na neve mwana vetiti vetiti ve na biso ya quartier. Levalwa, napesi mbote, napesi bato tout oyo balandi biso, tout le monde. Merci beaucoup. Merci à Paul Mwamba qui regarde cette émission. Mesdames et messieurs, on est arrivé à la fin. Bye bye.